Na ndeti na nini? Fala kosa biso abetaka nzembo ya 100 000 $, mais afanda na ndako oso mbula ebeti, mai etondi kote ya nzela ya mai na ah, kote ya nini ya Shanik nani riske namona Fali wa ndoki ti bano bayaka congé so mbula ebeti, nani abimaka wana? Ngubu lipopotala abimaka kota Shanik, mais akokota mpe nde mai ezolekana te. Boloni na moto ya yambo ya mokolo oyo aleki bango, napesi papa Herve mbote ya tuba te. Selon nga te, selon bato bayebi papa oyo mabenga ye le petit poisson devenu grand, akoma deya grand. Un frère azosala musique, Fali azobeta bale na mai ya makelele, tozosola nonga. Naza mona kitambo bandali wana. Ferre Gola yaka bandi koyemba na Wenge 4x4, bon chic bon genre, na age ya 16 ans. Fali aza wapi? Héritier, ngai aleki Héritier na succès. Héritier naza des martyrs, so bato bazalaki ebele, ezali 100 personnes, 100 personnes eza 20 personnes ya famille, ya famille na ye, 20 personnes ya famille ya mwasi na ye, 20 personnes ya bana kitambo, esali lokwa 70, 20 personnes ya nani, ya bacamarade oyo atanga bango, tokutanga bango na Saint Georges, mpo tozalaka na association moko ya bana Saint Georges. Ye namona kaka bakoti Héritier na kita. Biso tozwi na configuration ya salle, salle eza na configuration ya 16 500 place. Biso bagaulois, Ferre Gola azwango na 16 500 place. Na 16 500 place, tofungoli billetterie na biso le 12, tosali déjà, todépasse la moitié, toteki déjà 13 000 et quelques places. Donc semaine oyo tokoti ti tokoma na suka, tozosala sold out, tobeta yango 2 jours. Problème yango eza nao nini? Na kisi nzoka nakama kuyo otanga komona yebi kaka ede akufa po kisi nzoka couleur aobimisa, nayeba te, nayebi te so abimisa couleur nini. Ye azoluka bagaulois batondisa banini, azoluka ayeba makambo na biso. Mais nga mpe souci na nga ezalaka moko, nayeba kisi nzoka areglaka na moni, aza na cycle longue to cycle courte. Naninga nayeba, ayebisa nga areglaka ndenge nini. Nde souci na nga ezalaka ya kisi nzoka yango wana. Ndeko mwasi. Ndeko na nga te, ndeko na nga mobali. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bacombattants bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent, mokili mobimba, bos'abonner na Congo Dialogue Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tos'abonner na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie? Francine Ngembe. Bonjour Paris, bonjour Europe, bonjour Mokima, bonjour na bato nyonso apesaka biso toujours chance ya koprésenter bino vraiment baémission Vérité des Urnes. Oyo napesa bino tour oyo, tokoyela bino mobondo loka nde bagola lobaka, toya mobondo na chaîne oyo Congo Dialogue. On va arriver pour faire toujours babiloko moko ya bien, babiloko oyo ezala te ke ya simba tika te, biloko moko oyo ntango bootala yango boyoka na sentiment na elengi ya kosala ke mambo ekende bien. Merci à toi, mama Francine Ngembe, mpona mosala oyo pesi Jarole. Merci vraiment na réal nanga nyonso oyo basimbi Congo Dialogue. Babi toujours oyo makambo nyonso etali Congo Dialogue, baréal nyonso bomona mosala kitoko oyo eza nde bango basimbi yango, eza eli atya bango to basimbi oyo. Donc nayesa bino tour makambo oyo ya kowumelaka wumelaka eza su te. Merci à toi, mama Francine Ngembe, mpona mambo ya kitoko. Merci à toi, Dr Gedeon Makambu, oyo aza moko ya bapartenaire na ngai oyo basoutenir nga partout nazalaka, bazalaka na ngai. Nde nasala bino kaka chaque vendredi, chaque vendredi à partir ya 18h30 toza na soirée kota mpona bafulufu nyonso ya penyela bana mbongo afula nyonso. Tozalaka na bar moko oyo epesaka sentiment oyo etonda na bafulufulu nyonso bazalaka wana. Tozalaka chaque vendredi avec DJ Atnat, toza na ye wana. Nde nabete bino solo toujours actualité na kati ya musique. Ferre Gola déjà le 7 juin akozala bongo na ING Arena. Donc boyi makambo ya kitoko ekozala wana, mais bagaulois bakosala babillet te. Elobi ata kisi nzora boloba bozalaka mobondo, mobondo yango ya bino toyeba te boza wapi. Awa batie bino mpe libaya na Paris, epai ya Romino Mondibu oyo biso bino ye patie libaya kaka liseti wana na bino na bino soki bokosuka wapi. Ferre Gola babillet esila te. Lo toyembe bino Elvis Yanfu apesela biso na makambo, tomeka mpe wana koyoka ye. Bonjour Elvis Yanfu. Voilà, bonjour Jao de la presse congolaise, bonjour na batutu bazona na biso partout, hein? Partout pene bazotala déjà e bazomona nga, bazomona mbala moko te teti ya papa Herve Nika Boloni na moto ya yambo ya mokolo oyo aleki bango, napesi papa Herve mbote ya tuba te. Selon nga te, selon bato bayebi papa oyo mabenga ye le petit poisson devenu grand, akoma deya grand. Ferre azosala musique, Fally azobeta bale na mai ya makelele. Tozosola no, nga naza mona kitambo bandali wana. Ferre Gola yaka bandi koyemba na Wenge 4x4, bon chic bon genre, na age ya 16 ans. Fally aza wapi? Fally aza ayokola musique. Azoyekola musique wapi? Na tinel. Donc Ferre déjà azala na bawera. Ferre pa yemba na tinel. À l'époque, Ferre ayemba na tinel, c'est Fally azali na musicien te. Donc tozokende kaka par rapport ya Bagaulois tu bazotala biso. Napesi mbote na DG Blaise Polo depuis les États-Unis d'Amérique, aotala biso. DG Polo, napesi mbote ya Pichu Botoko na États-Unis. Ya Pichu Botoko akima na longwa na ye. Alongwa te, akolongwa mpo akepa nani? Eza lokola oyebisi ngai nalongwa Gaulois, nakoma nani? Bazalaka te. Ngai aza na physique, spiritas euti na mo esprit. Donc baluka bato ya molimo oyo baluka na bacimetière na soki wapi. Nga aza esprit, donc na age na nga nakozala jamais spiritas, parce que baza bana mike na ye moko leader na bango na bato. Wata mwana moke. Bon, nga naza moninga Wata. Wata masa na ngai na kitambo, totanga na ye na Saint Georges. Kutu nga azala na classe élevée. Otangi na moto age moko? Nga na troisième, ye na deuxième na Saint Georges. Nga tozali classe moko na Fiston Saisai. Soki ozozwanga nde Yozosola. Omona bango mpani mpo Saisai akomi na mutuka, nga na bazwi carte mpo nde naotokatama nefu na nini mpo nauti kobala. D'abord, félicitations d'abord à toi, mon ami. Félicitations. Golo obalaka. Namona mpe Boga de la Presse obalaki. Ah oui, félicitations Boga de la Presse. Un mot pour la Boga de la Presse. Bomaka boye, loboko bomaka. Loboko boye. Félicitations na Boga de la Presse, ota kobala moko atombolo. Atukasa te, esalaka bien. Nga na encouragé bajeune, bajeune oyo bakozwa idée ya kobalaka, parce que bajeune ebele bakomi baobangaka kobala. Ngai e naosala préparation ya makambo na ngai ya moko, ayebisi nga: "Yanfu, yo mutu ya TV, olekaka na TV, bamomi ya bapoto, nayebi te basonga poto so baka ndeni, parce bapoto bazotala yo, owele obala, otia mwasi na ndako." Te, basi toa na basi ebele. Napesi Capucin de la Poste Congolaise mbote, petite sœur propre, concert na ngai ya mosala. Donc ça veut dire na Congo mpe toa na basi, toza mpe na bato oyo tokozala na bango. Oyo apoto baza basœur na biso, bandeko na biso, batala biso baémission, basepela na biso, bayedaka mpe biso na mwa ba 100 fois il était comment. Donc bref, napesi kaka mbote na leve Sam Kuku, le nécessaire, atala ya mama. Azosola te depuis na depuis. Te, bon, via abande koboya kotinda mbongo, parce ebeke nga na obala, akangai bambongo, apesa yango déjà. Yakob Ezatara El Roi, mokonzi ya mboka, merci mpona assistance na yo, esalenga bien. Pourquoi pas na Eme Nzenza, ndeko na nga Muntandu Mundele, Eme Nzenza, Eme Nzenza, Eme Nzenza, pasta alukelanga Eme Nzenza, nazomona ye te. Pasta Eme Nzenza aza wapi? En tout cas, ndeko na nga Muntandu Mundele, napesi mbote. Merci na bato tout oyo balingaka nga, tous les Gaulois. Bagaulois batindeli nga mbongo ebele. Oyebi, famille mwasi na nga bakanisi nga millionnaire, makambo nasali na Non, non, on n'est pas basé, on est basé parce que. Nazosolola Bagaulois. Pardon, s'il te plaît. Bagaulois, en tout cas, mbote na tous les Gaulois ya monde entier. En tout cas, boza ba meilleur fan du monde. Yana bafan moko te baleki Bagaulois. Selon yo? Selon nga te, selon mokili mobimba. Mais toreconnaîtraka mpe bawario baza po Ferre ye moko areconnaîtraki bana wana, bawario bazalaka. Ok, merci beaucoup à toi, merci à Napesi Montréal. Merci à Montréal, merci à Eli au Libota pena Congo Dialogue et Congo Mokonzi. Namoni sikoyo moko kombo nani? Eli. Eli, namoni na régie finale, namoni ensemble na costume nabi Nzambe yango. Chaîne oyo eza na bato badéputé baza wana. Chaîne oyo bondene ndeni moto akozala boye. En tout cas, félicitation na chaîne na biso ya kitoko, mama. Mama Francine Niembe, Congo Dialogue. Ah mère, nabi ke aosola na osala bien. Mère, cadeau na ngai ya te, jarul te, ntina waka mpa na ngai moko. Na rassuré makasi. Bongo alobi. Tuna Eli, ayebi. Jarul. Eli ayebi na toyebani. Eli ayebi na rassuré. Banda kalaka toyebani. Non, mama, en tout cas, merci mpona chaîne. Mais Eli na Elvis ya photo, meka mpe kokende match, parce que air eza ngonga, tosala match so mpo mamango mpe kende. Mais comment fait-il ti air oyo tokomi ti na moment oyo, Bagaulois bokoki kosisa babillet te mpona IGN Arena? Kala te tokokende na kokoma na masuka, ekosila quand? Voilà, nene sinele kaka bato ke okomba Kinshasa esala mpe bien. Nga rana mpe na nga dadi ya kuza ayesanga Elvis, il faut sala émission boye. Nayoka bato baosola, basoso baolela, baseya na bato ebele batikaki kala. Oyo comprendre, en tout cas toza pena en pleine bandalungwa oyo bawera na ba JB. Kote babima, Bandal eza ya Fally te. Fally ya koya, Fally auta Mbandaka. Donc ça veut dire que oyo Bandal ya bawera, ba JB, badidie masela, banani, tout ça. Donc il était comment, toza en pleine Bandal, tozosolola. Biso tozwi na configuration ya salle. Salle eza na configuration ya 16 500 places. Biso bagaulois, Ferre Gola azongo na 16 500 places. Na 16 500 places, tofungoli billetterie na biso le 12. Tosali déjà, todépassé la moitié, toteki déjà 13 000 et quelques places. Donc semaine oyo tokoti ti tokoma na suka, tozosala sold out, tobeta yango 2 jours. Jaroul, nazoyebisa yo, tokobeta yango parce eza bafani ya na bafani moko te na monde baleki bagaulois na ebele. Nabi teke na Congo, nabi na monde ya na fani moko, bafani moko te baleki bagaulois. Bino bondimisaka bato makambo oyo bino bozala nango mpo ya nini? Yo, tozala na yo, Jaroul, tozala no na Stade des Martyrs. Banda musique ya Congo ebanda, nati ekufa, banda bato bandobeta Stade des Martyrs, le seul moto atondisa Stade des Martyrs na 15h30, c'est Ferre Gola. Yo yebisanga, oyo atondisa na 15h? Fally kuta atondisa nete. Fally ti 18 h bato bakotaka, 20 h bato bakota, 21 h bato bakota. Tokomi kaka ba 21 h, bato banokita, bango azoyemba aye aye. Yo nani aya obengi milimo mabe, ale memi bato, bato bakufa. Ozo comprendre? Sikoyo oyebisa ngai, Ferre Gola toni 15h30, tozala na yo 16h30, Ferre Gola amati concert, 20h concert esili. Na banda musique ya Congo ebanda, nani? JB, Héritier. Nga aleki Héritier na succès. Héritier na Stade des Martyrs, so bato bazalaki ebele, ezali 100 personnes. 100 personnes eza 20 personnes ya famille, ya famille na ye, 20 personnes ya famille ya mwasi na ye, 20 personnes ya bana kitambo, esali lokwa 70, 20 personnes ya nani, ya bacamarade oyo atanga bango, tokutanga bango na Saint Georges, mpo tozalaka na association moko ya bana Saint Georges. Ye namona kaka bakoti Héritier na kita. Wana selon mambo ozoloba. Oh, mais totanga nde na Saint Georges, toza na association na bana oyo basalisa mwana osalisa, toza biso na kita soko. Wana koyoka kisi nzora. Nani? Kobeta babiloko abeti bino wana te. Bagaulois bozalaka ebele te. Sala yango wana ya moke, 16 000 place, bokotondisa yango te. Wana liloba kisi nzora, oloba nini mpona yango wana? Problème yango eza nao nini na kisi nzora? Nakama kuyo otanga komona yebi kaka ede akufa po kisi nzora couleur aobimisa, nayeba te, nayebi te so abimisa couleur nini. Ye azoluka bagaulois batondisa banini, azoluka ayeba makambo na biso. Mais nga mpe souci na nga ezalaka moko, nayeba kisi nzoka areglaka na moni, aza na cycle long to cycle court. Naninga nayeba, ayebisa nga areglaka ndenge nini. Nde souci na nga ezalaka ya kisi nzoka yango wana. Ndeko no mwasi. Ndeko na nga te, ndeko na nga mobali, nayebaka te soza mwasi to mobali. Areglaka na mwa, aza na cycle long to cycle court? Nga mpe souci na nga yango wana. E azoluka yeba bagaulois basisi billet to concert ekozala to ezala te. Nga mpe souci ezalaka kisi nzoka wana na posa, pesanga règle na yo. Netinga mwasi na ngai, madame, napesi ye mbote, mama Sese, mwasi ya pembe, akotisa ngongo te na ndako. Omoni basi pembe bavandi awa? Yo omoni na libala, omoni mwasi na ngai te. Yebisanga motu journaliste nini ya poste nini na mwasi wango? Boga. Boga de la presse moko atoma na mwasi. Problème nini? Boga mwasi ni aza choco, yango aza pembe. Différence nde yango wana. Mais amwasi kitoko. Mais esili wana te. Nga mwasi na ngai aza na direct ane ekomelaka te. Nasa question na nga, pardon. Kiti njora. Esili wana te. Ana long. Esili wana te. Ayesi koloba ke non, Fally aye Paris, aye kati ya kovo. Nani? Fally, pardon, akati kovo na Fally. Omoni te kovo ya partout partout, omika kovo wana, kasi mpe okati ya kovo, kati kovo te. Kati ya kovo epenge na biso kufa. Kokati ya kovo eza synonyme ya matanga. Eza na 4 synonyme. Moyibi kala, so moto aza moyibi, bakataki kovo. Mutu oyo aza na prisonnier, bakataki kovo. Okufeli mobali to mwasi, bakati okovo. Sikoyo ye na bi te, soki moto akufeli epasi ekose, soki nani. Fally akufeli marko to ndenge? Nazoyeba te, mpasi ekose ata kokufa. Soki akufeli mobali, pasi aza mambo ebele. Donc bakovo ya basynonyme ebele, ozo comprendre? Donc kovo na ye, nayebi te soki ezala nini. Po Ferre déjà abeta ngai nga na ye moko oyebi. Pourquoi yo sala ngai na kovo ezalaki par rapport à nga zwa style omoni alata babiloko moko ya bazulu so oyaka te kovo problème toza na posa biloko wana te posa musique. Fally, c'est un escroc musicalement. Ah. C'est un aza escroc musicalement. Fallait ayela biso, akosa biso trop. Fallait akosa biso, abetaka nzembo ya 100 000 dollars, mais afanda na ndako oso mbula ebeti, mai etondi kote ya nzela ya mai na ah, kote ya nini, ya Chanik. Nani risque namona Fally wa ndoki ti bano bayaka congé, so mbula ebeti, nani abimaka wana? Ngubu lipopotala abimaka kota Chanik, mais akokota mpe nde mai ezoleka na terrasse, mpo ata libanda nde terrasse monene. Ngubu abima, bakanga ngando mo abimaka libanda wana. Yo obetaka nzembo ya 100 000 dollars, mais wana ndako oyo eza ata na libanda nango eya na balançoire te, akende olala kuna te. Ekoma ndako bapêcheur, mbula ebeta, bambisi babimaka kuna, ake olala na Cité Fleuve. Fally, c'est un aventurier musicalement, mpona kota na vie réelle te, mposa naki na bien. Elo na koma bino bagolo ezalaka nini? Depuis Fally abeta salle ya 4 millions de 4 millions place ya rue Arena, epesa bino motema pasi ti lelo bokoka kolongola yango te. Ata bino plafond, tomoni mpe papa bino mpe Werrason mpe aye akobeta kuna te, asokoka akeso Adidas Arena. Phénomène eza nini na bino bakokoloa? Natia sexe na nga coupe, nalobaka na kolata caleçon ya ngai, natiango ange, bakataki mobali na nga, bayela nga image ya Fally abeta ata ya 30 minutes na yo Arena to Paris La Défense, yo Arena. Alataka bude na loketu ti. Namonango te. Nabeta 2 mois, natambolaka sans caleçon na biso. Boyelingaka image wana, bokata yango, ata lobi, ata noko boketu so bosango bude, bosali bude. Nga nazongi olata caleçon, namona image ya te. Fally, c'est makioniste musical. Fally akosaka bato, donc nasoli mpe makambo ebele na fuli etour na akwado te, Ferre Gola, donc c'est bon. Eloko nini okoloba mpona papa na biso Werrason, mpona Adidas Arena? Parce que tomoni epa te azotia date mpona Adidas Arena. Mpona yo koloba bango nini? Félicitation na Igo, le roi de la forêt. Oyebi Werrason ti azosigne babiloko wana, omoni moto makasi soki azobunda, azalaka si na bakao na ye. Werrason ayebi kao na ye, c'est Ferre Gola. Werrason ayebi ke 21 na ye ya winner, c'est Ferre Gola. Zela Arena Grand Paris, tolingana, tozalisana, Héritier Watanabe. Jibe piana ye. Jibe oh, tolingana, tozalisana, Ferre Gola 21 ekoti winner, bato bakangi makambo ekoti. Donc ça veut dire que TV azosigne, ayebi ke nana mwana nga moko oyo mpe nana bakoko na biso bagaulois so bayaka mobondo na concert ave na biso ya Arena Grand Paris, 600, 85, ce sont les Gaulois. Moto ayebi kotia vie poids Adidas Arena, et surtout so eza na matambe na biso, biso todiverge yango, biso tobanda so ve na biso aobeta, papa na biso aobeta, donc eza à plein à craquer. Bawera so na bato oyo na musique ya Congo baa na eloko ya koprouver te, basala de ya tout mambo esama lelo, bawera basala yango nyonso déjà. Donc babonne chance kaka na ye. Na profite mpe na occasion apesa mbote na ve na nga Ninja Sikatenda, maître Ninja Sikatenda, napesi bambote. Donc tosoutenir vieux netika na bana deya baémission ya kosoutenir, mpo namoni Sankara okoka makambo wana. Sankara kipede mati makasi deux fois, deux fois badéverge mpo bacamarade ya Fally te. Nayebi bavideo ezali Sankara pede, donc bakosama mwa te. Papi le Prince, moto akwiti, donc la scène, moto azosala promotion nabi bien la scène, atiango mpena na nke na féminin. Donc c'est Odile Manzaka, mwasi Nzambe, moto azosala pena na féminin. Na ke pena mwasi, moto azosala mama. Odile Manzaka. So naye pena na masque ile kota banoko Sankara kosala te. Ok, merci beaucoup Congo Dialogue. On est déjà presque à la fin parce que ça R. Excusez, pardon. Tomeka obeta beta mwa masolo na Elvis Nianfo. Tomeka mpe ko namona mpe Elvis osimbaka mpe makoto ya Nayebi so elongo natia liloko, omoni après émission lelo, so ekota lelo, tolobi na rebande, so otya sexe nanga coupe, mpo natia mpe na sexe nanga, natia mpe na sexe nanga coupe, mpo ezalaka mpe bien. Ezalaka mpe bien. Soki semaine oyo tosali soda te, bakata yango, basala oyo bakosala. Nga na yo lokola ndako. Lukanga ata na mbela monene. Papier. Nazo biso na ntango age, omoni lelo toa mardi, ti tokoma samedi, soda otie ça. Merci beaucoup à Congo Dialogue. Elvis, komona lelo oyo olanda mpe makambo ya théâtre, outa mpe na monde wana, ozalaka mpe ti lelo? Nazalaka nde moto asila, efo loba bien, nga asilaka sila bisalu. Komba ya scène Caméléon, naza ba cook. Eza ba cook à vie, napesi mbote na profite mpe na occasion apesa mbote na frère na ngai Jérémy Chaban, l'homme de maman na ngai. Jérémy Chaban, napesi mbote, amemi 14 personnes, 14 personnes na Dubaï. Fanny Katale apesi mbote, nayebisa ko la passion Fanny akei. Akesala charge. Gattuso mpe akei. Akesala charge. Kitoko, nayebi 14 personnes. Nabi Fanny akesala charge. Charge nani? Natuni ka question, akesala charge. Ake kosala mosala. Ah, ok. Donc ça veut dire que Jérémy Chaban, nasepela na Jérémy Pwani, areconnaître, aloba, alobi, aloba nini? Sila Bisalo aza source ya respiration na nga. Motie nde ajouaka wana, moto arespiraka ye, c'est Sila. Po lelo na théâtre, eya na moto moko te ocompare na Sila, aza te. Wana c'est wana ke yo nde. Te selon nga te, bato bayebi yo, oyebisanga Sila azozwaka ba trophée, azozwa su trophée, azozwaka ba trophée. Sila ba États-Unis, libanda ya mboka azwaka trophée. Ye pesa ya Te akopera te, ye mosala. Ye pesa le roi ve na biso. Te Fally nde akopera. Bongo ye nde akopera te. Te Sila azwaka pene omona minaki ya ozo. Ok, merci beaucoup Congo Dialogue, on est toujours là. Comment lelo yo vidéo etamboli mokili mobimba? Mama Aïda, phénomène esobe. Nani? Mama Aïda, non? Tu sais Mama Aïda, Mama oyebi bien. Te nayebi te. Oyo asalaki asalaki émission, azanga 20 dollars, azanga 20 dollars ya kofuta mbongo ya ndako. Na leader ya Miss. Nayebi te. Video etambola. Mwana liloba komona star lokola Mama Aïda. Enanu mwana no tanga kombo Amis wana. Ana na problème sérieux na vie na ye. Ya nini lisusu? Avant na poto, mais alalaka na alalaka na ba garage. Nazo biso vérité ya Miss. C'est petit moi mokie na yebi. Moto asala bagage na ndako na mwasi na bana ye. Te bapato alataka. C'est na fantier. Elvis, moto asala bagage na ye na famille. Na odimne jour na mone na bete. Obanga. Nato bange ko c'est moi amekaka mamba frère gola tokutani ya tozana napesi chef na nga Micho Bozo mbote akima na bete makasi mwana chango nga namona kitambo ye mwana chango afie na fantier. Mama Ida, soki mama na yo kaka Mama Ida, mais nayebi ye te. Oyebi ye? Nayebi ye te. Donc ça veut dire que na niveau aladi esobe, phénomène esobe atiaka bato. Nga na oncle na ngai ya fils mobali ya lolendo wabinisa loketo ana na Belgique, azali mpe aladi esobe, apesa batémoignage ya bien. Ladi esobe afutaka bango na Congo awa, groupe efutaka bato bien oyo ya théâtre koleka Lisboy eza te. Miso bozo avandaka avanda ndako. Bongo ndenge ni Mama Aïda kolela 20 dollars ya loyer? 20 dollars soki soki eza seke ndako ya nani, eza pas même ya baselu, pas même ya batole, soki eza ndako pene ya bazamba boye. Mpona lelo ofuta ndako ya 20 dollars eza ndeni wana mboka nini? Ndako ya 20 dollars, soki Ida, soki kona nani? Mama Aïda. Soki nani anana atika kotambusa sango ya Lisboy mabe. Lisboy eza entreprise epesi bato bavie. Motu na nga Micho bato afandaka so tosisi oye okoti ndako nyonso ati okoti ndako ya motu nani samba so oyepa na ye marie abala Lisboy, omona epiko wata okufa nde. Lisboy eza entreprise, Lisboy eza entreprise. Mwana wana Amis se na ventier apesanga adresse oyo afandaka na poto, alalaka na garage na poto, bagarage ya bamindele. C'est un vagabond, leader Amis nyaka mare na o. Ah, to na TV. Nabi ya leader Amis nyaka mare na o. Rien fou. Nayebi so bo. Real faso olongola yango parce que Kolongola te, ngam na fingi yo mona te, tofinga mpe héritier bongo. Ofinga héritier nde? Tofinga ye. Ofinga nde nini? Oyebi yango te. Yango mo nyama kaka dimine bino na ya paka, badimine bino, bokoki kosala su mosala te. Nani? Ya paka ko na nyama kor badimine bino ti. Leader Amis nyaka mare. Nde bavandela bino kaka wana tone, bosala eloko te, bokomi kaka monoko monoko, ofinga héritier. Ya lolo adimine mpe na ngai nadi esobe leader Amis nyaka mare no. Un mot mpona concert ya ndeko na biso Robino Mondibo na kati ya Paris wana, azabeta na jour moko na bino. Un mot mpona ye par rapport ya musique na biso ya Congo ekende liboso, bendela mboka toujours toujours likolo. Un mot mpona ye. Ya un mot mpona Robino Mondibu. Ya photo na yo. Un mot mpona Robino Mondibu, un mot mpona Robino Mondibu, mon frère. En tout cas, mbote na bagaulois tu botala biso. Bo excuse nga na sona comme na kanda ompo bato. Omoni, omoni la deso ba vi na ngai ena oloba mona kote na yebi le pourquoi mwana na misi masoko solo asukolaka te. Donc ayokoya kodimine la deso beta dimine, donc aza eloko te. Ozocomprendre nde amisi aza na problème ya toilette. Ozocomprendre, dimine ye makasi, obangani enga kota bakasho kota na ngai. Nabangi te, ngai ngai nasalaka mosala na ngai. Te mpe eza radio te, ngai nasala mosala, bato bayoka, bamona. Problème non, aa na problème ya constipation, aa na problème bakata ye te. Ah. Se na ventile. Soki obima na ye, boyo bandi bakata ye. Mwasi na ye oyo azalaka na Londres, akima ye wana, abetelanga, aza songa bana mwasi abenda ya poso boye lokola bazimbabwe. Ozo comprendre nanga dimine akeba na lele sobe mpe nanga na de sobe phénomène garde moral, mambo eza bien. Ok, merci beaucoup, Ngodo déjà, puisque à la fin ya émission na biso tobandaki, on va faire tosala émission te mpona kofinga bato, tosala émission mpona kosala oyo eza ya kopanza sango partout dans l'Europe, partout mokili mobimba. Esobe akende bapoto. Akofuta mama Ida mbongo salaire na ye te. Neti esobe akozanga nini po afuta mwana wana oyo bana kona na Ida? Aida, mama Aida. Mama. Mama Ida, Ida, Aida, Aida, ezalaka Aida, Ida. Yo moto ozotuna nga bango, nayebi te soki nayebi nde Aida monene wana azwalaka kizengi oyesanga na ye bato eza oyo bafibaka mpe mutaka na ye. Banani? Oyebi te Aida wa théâtre, batia mutaka. Mutaka na Angers. Mutaka ne moke lokwa mwana po. Angers. Epi omona yango mpe boye. Natala yango, naka na image, na image mpe. Boza mwasi na ndako, eta mutaka ya bato nde. Poni te natala yango? Boza mwasi na ndako. Natala neti Héritier, natala yango chaque jour. Je ne lâcherai pas, il faut faire une bébé avec moi. Je ne natala yango chaque jour na nango eza. Elvis, oza ngo telefone? Na image. Okango mpe nango. Nana okanga ye kuta mwasi ya bato asala ngo, bato asala ngo mpo tomona mpo ye moto ando filme e ayaka mabe. Héritier, pardon, osala biso deuxième épisode nango, nayeba siko apo yakongako, nayeba siko deuxième nango ezalaka ndeni. Emo mpona Yaige, mpona Yaige atobimisa 5-5 na bon, donc 5-5 non, na maîtrise nzembo yango te, mais même mélodie eza 5-5 na baolinga liboso 5-5 na ba. En tout cas, félicitation, eza na message. Lelo basi bamosangisa biso ebele, biso mpe mibali tomosangisa basi ebele, alors que Nzambe yaka créaka mokili, atie Adam na Eve. Bolingo motema yaka place ya motu moko. Ndeti nga aza na mama Sisi nanga, ezaka place na ye. Jamais mosu oya te, tokóma 5 te, 10 te, 20 te, toboyi makambo ya 5 5 na ba. Monsieur Ig Bina File, en tout cas félicitation. Nzembo wana na thème eya na message, comprendre eyako banzembo oyo ayema motema nange ndenge nyonso, nzembo aboka yo mpe nzembo aboka Jaro. Donc nayebisa yo, asalaka déjà banzembo ya bien. Eloko wana nayebisa kaka monsieur Ig, alongwa na distraction, alongwa na bapolémique ezanga motu. Makolo neti na kolonga distraction, peut-être koba mpe eloko. Alongola distraction ya kosala guerre na Maestro Fabo, aza mentor na ye. Alonga apoya ye to aboye te, ye aza déjà équipe na file. Alonga badistraction ezanga motu makolo ke nana na Bekam te. Bekam asala makambo na ye mpe asala makambo na ye. Ye aza doyen ya Bekam, ya bandi makambo liboso ya Bekam, ya sedi aza baespoir liboso ya Bekam. Babekam bazoya nga koposa nga ezalaka bana nyonso oyo babima na Villa Nova bazala liboki, bazala bamoko. Sikoyo bato tu babima na Villa Nova, oyo abimaka mwa liboso eza nani? Bina te, mwana oyo nani? Ibrator. So Bina File aka ye azwi makambo ya Bina File, oza na monopole, oza koya liboso. Selon ngai, kosangisa bango nyonso, opesa mpe lokumu, esala bien lokumu mpe ata ya Fabo e chanson eloko te. Bina File waka garçon moko très poli, okabaka, olingaka mpasi ya motu te. Mpo na aloba mamongo nayebi yo, oyebi ti Bina File akabela babilamba nalia bambongo na ye, mambo belebele. Liboso na nga. Alongwa na badistraction, alongwa na bapolémique, asala makambo na ye. 5-5 na ba vrai nzembo, thème moko ya makasi. Lelo ana nabia bato baotalanga, mwasi aza na mobali moko atomba mosaka, baza te, baza na ba 5 apaka mwasi na ngai ndenge azalaka na wanga, nga mpe naka na ye. Mais basi tu batikali, ezala mwasi ya réalisateur, eza ya te, mwasi ya monteur te, omona monteur na biso te, ye mwasi na ye bango 5 5. Mais moto avese, bato bavese moko omona te solo te. Donc ça veut dire que basi bozwa, bozwa, bozwa mpena idée moko boye ya kozala oza na mobali moko nde mobali akoconsidere oyo yo mpe considere, ezala vraiment bien. Bato tu botali nga, bango bomoni na choke bino, bolimbisa. Mais mbala nsima so bomoni nga, botala émission na nga te, so okokaka te. Yango eza Congo Dialogue ya lisolo ya mboka, il faut kosolola, kobeta masolo. Nde nafini mwana wana amisi, alingaki ete tala moto mokufi awa, aventurier, swa mapeka, moto auta poto, swa mapeka na problème ya parfum. Merci beaucoup Congo Dialogue, merci à bato bapesaka biso toujours chance ya représenter bino ba émission. Jaro de la presse vérité des îles, merci à toi Montréal. Privé Eli, merci à toi Modia Boumo. Réel encore et donc famille, libota vraiment toujours ensemble, né famille toujours ça la bien. Pour ma bien payer la rabiso. Merci à toi maman. Francine Ngebe, toujours. Nation bien affilée la toujours. Comme ça émission pas bien affilée. Merci beaucoup, on est toujours là pour présenter bino ba émission. Oyo ezalaka toujours n'importe vérité vérité des urnes. Toza toujours mpona kopresente bino sasa omoni erreur ezali telanga commentaire wana otanga commentaire na yo na naposa kaka like video na ngai asalela yango publicité ekosunga yo ekosunga ngai mpe jaro de la presse na kei liboso. Real nayebi kombo te nafandisa eli régie finale na biso moto na veste nani ajab ah, te nayebi te ajab lelo nde namoni na otike te ah. Yo na caméra matolo. Namoni yango na nga mutu kokufa ngai oyebi ke kaka eza te. Bakofinga ah obeta matolo. Ofinga nani leader ya miss ofinga nga matolo. Leader ya miss nga atambola. Yango fola lekaka bino. Nga atambola mutu na Congo. Yango fola lekaka bino. Fally leki. Fally nga na Congo na numéro 1 mboka oyo ya musique ya Congo. Fally numéro 1 musique ya Congo. Fally numéro 1 musique ya Congo. Bon, selon yo, osambwa. Ferre a reconnaître mwana na bango Fally abia débrouille abia soki na oboya ndeni. A reconnaître parce que za masa na ye bakola na ensemble bakola ngiringi bandal. Aleki na ye masa na ye. Ngiringi bandal. Fally akokoma masa. Ferre kota kola na kitambo apesa ko adresse ya kitambo pa. Yo yebisaka mutu ni Fally ana mwasi na ndako. Mutu ni Fally abala. Biso to ba mona mariage ya bogade ya poste. Somo ta so mariage na nga na nga na hélicoptère bato nde bapekisi nga babi te tika bongo tala hélicoptère nge ekita babi te tika amoni famille boa bakongo bakolia yo bakomi mbongo ebele soki nga nga na hélicoptère ekiti na biso nga ekiti na nga na danger bon Alexis Alexis weti aza mwasi ye moko mwasi aza na mwasi ah. ana mobali ya c'est bon Alexis oza na mobali Alexis mabele ezobimisa mai jo wana moni mabele mai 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 kisi njora aka na mwasi na ye c'est bon J'avais kende J'avais se kuluna bakangaki omona te litoi nekatana kuluna monene mombele saint Javier alors namonaka yoko mpukumufu oyebi mpukumufu oyebi seke babetako na bandal na likolo makambo oyo omoi bandal naza na kaka koto kuna akomaka te nanga tala nawa omoi prince oza kwa fleuve kuna jaku lambolia to bensenga omoi ngambo kuna oke te omoi so na koti awa kuna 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 okozonga te janvier aza lokola pukumufu oyebi pukumufu oyo azalaka so so azofula tala matoi ya janvier tala monoko ya janvier c'est un vilain type comme ça 5 5 na ba bolingo na ngai. OK, merci beaucoup, on est à la fin de l'émission. Salutation na yo tokomi na suka émission na biso merci. Eh non na bana ba na de 5 5 na ba esa mais c'est comme ça émission. OK. Katele partout. Na na posa na posa kutana. Na mutu ne depuis Villa Nova. Villa Nova a longo. Avant kutana longo bosani émission. Nga na posa émission oyo ya suka oyo ya sala sala nga. 2019. 2019 ouais. Donc na na posa ya monsieur Ig bina tu dit que yo oza wana pamba attaché de poste na ye. Kokata parti otindela monsieur Ig. Na CG na biso Yves Silu na bila moto ya mayele Arnaud Wambiselon ah ya drope nzau. Ya drope nzau. Nazonga masolo esa bien. Merci beaucoup, Dialogue. On est déjà presque à la fin de l'émission. Merci à vous. Toujours chance par rapport à Moussa Namiso, Salara, toujours Oye Salara, Biso, Salara, Oye Salara, Zéro de la presse, na pesa na ba émission kitoko na comme disant sur émission na ba salutation na Elvis na soki te na pesi mbote na bato nyonso baotanga na na face na mona ba ba sima kitoko ya ba pembe ba nini na pesi bango mbote na pesi mbote na ba bato to balingaka Elvis Yoff yaya osanga émission mona dimne mwana wana leader ya miss ese leader ya miss aleki masa na ngai jorvi mwanda moto ya mobimba napesi ye mbote ese aleki masa na ngai pierrot ndombasi ese aleki masa na ngai broli tusevo ese aleki masa na ngai beau garçon aleki zulu akosi le capitaine de l'équipe fifi miel napesi yo mbote mama vie ya queen mader kilo ya monde moni mama via biso moto rekita mona na bellevie bellevie tomona ye ti oya moni bellevie nalobi boye bellevie azoya makolo poussière awutaka na kimbatieke na kati bellevie biso tozwa ye mais wana tokobeta yango nsima bellevie ngai arekita ye ngai aka chef na nouvelle vague lelo te kala hervé aurore napesi yo mbote kala Napesi mbote. Lokola Fally azalaka chef ya Ferre Gola na Quartier Latin. Eh, atika ozala chef ya Ferre. Oh, mais azalaka chef na Quartier Latin. Bongo Ferre azalaki aza misi ya Quartier Latin. Mais asigné contrat Quartier Latin. Asigné Obibi asigné contrat. Aza na orchestre wana. Collaborateur ya Koffi azalaki en dehors ya Quartier Latin. Ye bapesaki ye mbongo mpo ya kopesa bango cours en tant que professeur assistant a aidé Fally pour Fally aza na problème note ya la na le. Po banzembo ayemba ebele na Quartier Latin. Yemelaka yango. Bazosala émission moko ayemba nzembo yo branse nga na sentiment hors gamme, baimage ezongisi Ferre azalaki en dehors ya makambo na bango. C'est quoi cette histoire? Yo oyebi makambo wana, osala bongo. Merci Congo Dialogue, on est presque à la fin. Merci à toi, biso toujours chance. Merci à mon client Bimba. Merci na sima caméra Réal. Merci bandeko nanga masa nanga Gédéon Makambu. Na pesa mbote siko zali na pesa tous les fulufulu ya penya mbongo na Monsieur, mutuka na ngai eza kufa, so obongiseli ngango kaka mbongo promotion na ngai. Olobi de à part Réal. Okomi so pas. C'est réel, eza afana longwa yobika bandali naoki na yango nabima. Bana na bafali balanda nga, bambongo babetaka nga pampamba, nakoma lokwa ballon na bango. Baza Fally babetaka nga pampamba, nakoma lokwa ballon, bovwaka mpena mowumbu na bino. Eza na question moyelinga na tuna yo ya bien, osepela yango bafali. Ya bien, Fally oyo nasepela mpa Fally, nasepela na kibomoto na ye, façon d'être na ye. C'est un garçon très élégant, façon na ye. Musique te, na musique ala foutere du début jusqu'à la fin, mais na bomoto na ye, façon de parler na ye, etamboli na ye. Mais accoutrement te, accoutrement mo olata bilamba nana bilamba bana basi, mais façon d'être na ye. So omoni Fally aza kosa bafati te. Garçon Fally, c'est garçon très élégant, soisant mo aza pena élégant, mais atika olata bilamba bana basi. Eza liloba nini ya mabe oyo Fally aloba na TV esoka oyo ti lorigata nango? Nakosaka abetaka banzembo ya 100 000 dollars, mais ana ndako, Fally ana ndako ya 100 000 dollars te. Wana selon Fally ana ndako ya 100 000 dollars te, ape na mutuka ya 100 000 dollars te. Bato soba mutuka ya cher kala mingi te, oyo epesi panique, oyo tomoni maître Gims akimisa mutuka bo asomba kala, tomoni Koffi epupela kapo mutuka bisa mutuka, Fally po Fally abisi mutuka. Kolanda biloko wana te. Fally, c'est makioniste musical. Fally aza lokwa mono Denis Lesi, balukuta bato ya makiona lukuta. Nzambe, miziki. Mama Denis Lesi etika moke afingi nyaka miaka. Merci. Réal Kato na émission, tomoni mbala nsima. Au revoir. Sukana efoye bino ba diaspora ena Kongo Dialogue. Dialogue eza na culture. Oye na société, basociété ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi faser, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana komolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Cha chikicha, Congo Dialogue, Congo Dialogue, Congo Dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo Dialogue sur YouTube.